Voilà. Bandeko na bolingo kati na yesu masiya toye lisusu lelo liboso na bino mpona kokabola lisusu maloba ya nzambe oyo ezali bilei ya molimo. Mbote mingi na bino banso do mokolo ya lelo moto akolesa biso maloba ezali papa na biso Landu oyo akutami na mboka ya Italie na region ya Lombardie. Ye moto akolesa biso maloba ya nzambe na pokwa ya lelo. Voilà, papa l'a dit, osant la parole, papa. Merci. Na pamboli nzambe oyo apesi biso lisusu pema na bomoi. Nzambe azwa lokumu et puis na opo liloba na ye. Pamba te liloba na nzambe yango nde eza bomoi na biso. Libanda na nzambe ezali kufa. Na yango na kosala libundeli moko ya mokuse po totika moma oyo na maboko na Nkolo. Yawe na pamboli yo nzambe na bomoi. Na makasi na biso te Nkolo, kasi na nguya na yo pe na bolingo na yo Nkolo permettre biso lisusu na moma oyo tokoka lisusu kopartager kokabola liloba na yo nzambe. Nali kotika moma oyo molimo mosanto ezwa esika obiso bongai esala te kasi molimo mosanto yango nde ekamba esunga biso afe liloba oyo tokokabola nzambe epesa bomoi kati na biso oyo tokoyoka yango epesa mayele efongola biso Nkolo mayele po te toyeba ntango nyonso kotambola na nzela liloba na yo. Mama na yo molimo mosanto po te bie elobi molimo mosanto yango nde ekoyokolisa biso manso. Tika ozwa esika mpona lokumu na yo Yawe na kombo na Yesu Kristo. Amen. Amen. Ok, merci. Toza na partage lingala na biso ekotaka mwa bamo ya français. Liloba na nzambe tokokabola lelo naza sir ekointerpele biso bana na nzambe po toyeba position na biso oyo tozali na yango kati na Nkolo Yesu. Na kosenga vraiment tozala attentif na partage oyo. Ngai na yo oyo koyoka ngai nzambe vraiment afongola mayele na biso ya molimo po toyeba position na biso spirituelle. Parce qu'il y a des moments tozoko bondela nzambe tozoko senge pai na nzambe na ndenge ya busolo kasi suka na yango tozomona on dirait résultat vraiment ezozala te ndenge tozobondela pai na nzambe. Et il y a des fois langage na biso echangeaka tokoma kotuna nzambe bituna mpona nini ozoyoka ngai te, mpona nini nzambe otiki ngai, mpona nini kaka ngai, ntango mosusu ezali po tozo comprendre te position nini toza na yango liboso na nzambe. Wana na lombango na koloba toza lelo na mokanda ya Exode oyo na lingala babengi kopima. Ntango nzambe ayokaki koganga ya bana na Israel, ayokaki makelele na bango ya pasi ya moniokoli oyo bazalaki koniokama kati na mboka na Egypto. Biblia elobi nzambe alobi na yoki kolela bapasi ya bana na ngai moko nzambe na kiti sikoyo pote naya kokangola bango nabimisa bango na mboka na Egypto. Kasi wana nzambe ayokaki makelele ya pasi ya libota na ye ya Israel emataki ti na ngwende na nzambe. Makelele wana ebandaki kobimela na Egypte. Libota peuple oyo nzambe azotika kiti na bokonzi na ye akita po aya kokangola bango bakutami kati na Egypte.
pe batu oyo bazali konyokola bana na Israël bazali kati na Egypte. Kasi Nzambe tango akiti ulie akita na Egypte akiti na mandia. Mais peuple wana bazakati na Egypte, makelele wana azoyoka ezobimila na Egypte, bana ngo bakangami na mboka ya Egypte. Nzambe ye mutu adesida alobi ke na kiti mpona ya kokangola peuple na ngai libota ya Israël. Mais Nzambe akiti kati na Egypte te, akiti na mandia libanda ya Egypte. Boye akendaki kokutana na Mose pote apesa ye mission kozongisa ye kati na Egypte po akende kobimisa bana na Israël. Nzambe akutani na Moïse apesi ye mission alobi Moïse ozoko na yoki souffrance na yoki kolela ya bana na ngai ya peuple na ngai nazoko pesa yo mission ozo zonga na Egypte po okende kobimisa bana ya Israël libanda ya Egypte. Nzambe azali na précision na maloba na ye. Alobi na Moïse okende kobimisa bana na Israël libanda ya Egypte. Boye Mose akomi na kati na Egypto, il faut akende kokuta na siko na Pharaon pote aloba pa ya Pharaon maloba oyo Nzambe atieye a libere bana na Israël babima libanda ya Egypte. Wana tokotanga na livre Exode, livre ya oyo na lingala babengi kobima, na kotanga nao na français, bongo tokolimbola na lingala. Na livre ya Exode, avant na kota na verset oyo eza affiché peut-être oyo na chapitre tokotanga na Exode 8, na lingi natanga na Exode 7 po na komonisa makambo oyo ngai na lobi. Nzambe alobi na Moïse, toi tu diras tout ce que je t'ordonnerai, et Aaron ton frère parlera à Pharaon pour qu'il laisse aller les enfants d'Israël hors de son pays. Pour laisser aller les enfants d'Israël hors, donc libanda ya mboka. Mitindo oyo Nzambe apesaki Moïse po aloba epai ya Pharaon. Sikoyo Pharaon liboso ya Moïse, Moïse liboso ya Pharaon aye alobi makambo oyo Nzambe atindaki ye aloba epai ya Pharaon atika alibere bana na Israël babima libanda ya Egypte. Moïse kokoma Pharaon pe akomi ko proposer ye. Donc Pharaon pe akomo pesa lolenge na ye. Yango tangu tozo yoka Nzambe tozala attentif na maloba na Nzambe na expression ya Nzambe. Donc na lolenge o Nzambe azotindela. Moïse akomi liboso ya Pharaon. Pharaon yoka ye pe apesi ya ye toloba neti compromis, proposition epai ya Moïse. Tozana Exode 8 verset 21. Pharaon alobi. Pharaon appela Moïse et Aaron et Aaron et dit, allez, offrez des sacrifices à votre Dieu dans les pays. Natangi lisusu, Pharaon alobi. Pharaon appela Moïse et Aaron et dit, allez, offre des sacrifices à votre Dieu dans les pays. Pharaon a proposé par Moïse. Alobi, bo kende, bo pesa ba sacrifice, bo sala kilti, pona honneur ya Nzambe na bino, mais kati na mboka. Or Nzambe atindi Moïse te, po ba kende, kosambela ba pesa ba sacrifice,
basala culte ya honneur epai na Nzambe, mais atindi Moïse nde akende kobimisa bana ya Israël. Point ya liboso ezali ke Israël il faut babima libanda ya Egypte. Nzambe alobi te ke Israël faut babondela. Nzambe alobi te ke Israël faut batumbila ye mbeka. Nzambe alobi te ke Israël faut basala ye culte moko d'honneur. Mais alobi Israël babima libanda ya Egypte. Siko Pharaon na mayele ya mabe ya butu ya kindoki a comprendre que peuple ya Israël ba na posa basambela Nzambe na bango. Mais soki pe ba meko bima na Egypte, donc ye misala ekokufa parce que bazalaki d'esclave na bango kosala bango ba misala. Soki ba bimi libanda ya Egypte, ba banduki ni kosambela Nzambe na bango, Pharaon ayebi ke Nzambe ya ba Hébreu aza Nzambe moko makasi. Donc peuple oyo ba okoma makasi. Yango a proposé epai ya Moïse. Abi bokende na tiki bino bokende kosambela Nzambe na bino, mais na kati ya mboka. Soki ezalaki na tango na biso lelo, ngai na place ya Moïse, peut-être na ngakoloba Nzambe ayoki mabondeli na biso. Nzambe na biso asala ko moni Pharaon atiki biso pe kaka to sambela po libosa ba ndoko linga te to sambela. Ale to bati. Na kati na Egypte. Deko yango lelo biso ba Kristo tozo ko arriver tozo sambela vraiment Nzambe na ndenge ya solo. Tozo ko arriver tozo ko gêner, tozo prier. Maloba na Nzambe tozo ko sepela na yango tango tozo ka maloba na Nzambe. Mais chaque fois na butu soki tolali ozo sentir que bazo ko fina yo. Bitumba na butu. Pona nini? Parce que Nzambe asengi te ke to sambela kati na Egypte. Egypte toyebi yango ezo représenter monde ya ténèbres, et Pharaon aza image ya Satan. Donc biso na kati ya mboka ya monde ya ténèbres et pas Satan avani na ba démon na ye tozo sambela. Mais na butu tango tolala bazo ko fina biso. Posa na Nzambe eza nanu te ke to banda ko sambela. Posa na Nzambe eza nanu ke to bima. Mon frère, ma sœur yozo la ndangai, peut-être tant so bondela Nzambe na ndenge ya solo. Et tant au bon de la cas, et ça tant se peut passer dans ma sepe la ma bonne de la vie, maman tant au bon de la cas, au comme vraiment donc dans la profondeur vraiment. Mais résultat, et ça la kaka, paya ko finayo. Parce que nazo semble la menaza na terrain, ya ba démon. Nzambe asengi teke to sambela. Nzambe asengi teke to sala tant na biso kati na Egypte. Yango monike Moïse azalaki atosaki malobo Nzambe apesaki. Moïse litoyi na ye eyokaki kaka o Nzambe alobaki. Aboyaki koyoka makambo Pharaon alobaki. Mais soki ezalaki na temps na biso lelo, ngai papa na na place ya Moïse, na ba Nzambe ayoki mabondelo moni tobandi selili na kati ya Egypte. Tobandi église na kati na Egypte. Tozobondela Nzambe na ndenge ya solo, mais résultat ezozala te. Pona nini? Nzambe tango akitaki na Egypte te, akitaki na mandia. Nzambe na Egypte ayoka mabondeli azate. Na kati na Egypte Nzambe atindi nde Moïse. Moïse akoko yoka kobondela, mais yende muta opesa ya na mabondeli. Muta pesa ya na mabondeli eza Nzambe. E Nzambe na lobi to bima. Mon cher frère, sœur, pasteur nangai, pasteur nabiso, ceux qui peut-être bozomona na mabondeli na côté ya batu bazobongwa na te, résultat zo sala te batu donc kolela na kolela. Examen liboso ndeko fosala examen du cœur ya yomoko oyeba est-ce que ndenge nazo sambela boye na za déjà libanda ya Egypte ou bien nazana na kati na Egypte. Examen liboso ngana yo photo sala po na sali tango mula ya kobondela situation na nga wana 5 ans 10 ans 15 ans ba pasteur pele ba bondeli po na situation na nga wana malade yango continue kaka passe yango continue kaka monyoko yango continue kaka elinge loba ete nazo sambela Nzambe ya solo mais mabondeli na nga yezo koma te pa ya Nzambe. Peut-être ko mona vraiment na molimo so bondela ozomona ba prière na yezo mata.
ezomata lokola un parfait de bonne odeur, mais emati mpe eperce na likolo, me kuna ekokuta nzambe te, parce que nzambe akiti mpo aya kokangola yo na ngai, aza nanu epai akutanaki na Moze na montagne ya Horeb. Posa na nzambe ezali yo ngana yo tobima nanu na Egypte, tobanda nanu kosambela te. Deuxième examen kosala, est-ce que Moïse aye kobimisa yo? Ya solo vema bimisi yo ou bien abatir na kati na Egypte, ndenge Pharaon alobi na ye. Peut-être Moïse na yo asepela alobi non, lokola Pharaon a permettre to offrir nzambe na biso ba sacrifice, alors toke to sangana. Bosangani bo bandu offrir ba sacrifice banini, mais résultat ezo changer te, parce que bozana no na kati ya terrain ya Satan ya batemo. Voilà, ndeko na ngai soki okutami na problème moko na vie na yo etungisaka yo kaka, malgré tout ndenge obondelaka, malgré tout ndenge ojenaka, malgré tout ndenge mipesaka epai na nzambe, soki résultat ezopesama te, donc mitala nano yo moko, est-ce que obima déjà na kati na Egypte balolenge na yo ya kozala, soki okangeli mutu likambo motema ya Pharaon kaka ti wana ezali don spécial ya Pharaon, rancune, mais ozosambela mitala nanu yo moko, kotala nanu pasel te, kotala moninga na yo te, tanso pasel na batasa abimaki yo tikali na kati na Egypte ozosambela, tanso mpe pasel abimaki te andimi bo batiri na kati na Egypte. Voilà, il faut que tosa nzambe lolenge nzambe azokosengela yango lolenge biso po tosalela po tomona loboko na nkolo. Wana ezalaki première compromis o proposition oyo Pharaon, Satan, le démon alingaki apesa epai ya Moïse. Yango ndeko tosa mpe tokangama epai na nzambe oyo nzambe alobi yango wana nde litoyi na yo ntango ezoyoka nzambe eyoka lisusu moto ya libanda te, mpo oyo ya libanda eyaka mpo efase bulamu oyo nzambe abongisi yo na liboso mpo na lobi na yo. Tokei na proposition ya mibale, nzambe ayebisi Moïse alobi ntango okobimisa bana na Israel, soki obimisi peuple na ngai libanda ya Egypte, il faut botambola 3 jours. Donc bosala 3 jours ya marche, 3 jours ya marche wana, donc bokende po 3 jours bozala mosika ya Egypte. Moïse akei liboso ya Pharaon pe ayebisi ye ke nzambe atindi biso toya tobimisa peuple ya Israel, tobima libanda tobima libanda ya Egypte pe tosala 3 jours ya marche. Moïse a se présenté, yoka deuxième proposition ya Pharaon pe azopesa epai ya Moïse. Exode, toza toujours na Exode 3, ok, na verset 24. Pharaon dit, je vous laisserai aller pour offrir à l'Éternel, votre Dieu, des sacrifices dans le désert. Tiko a Pharaon ndimi babima libanda. Alobi na kotika bino, bokende ko offrir epai na nzambe na bino ba sacrifice kati na désert. Seulement, vous ne vous éloignerez pas en Ila. Alobi mbalo na tiki bino na ndimi sikobo bima libanda. Bokende ko offrir nzambe na bino ba sacrifice, bokende ko sala ba kilti po na nzambe na bino, mais na sengi bino bokende musika te. Proposition mususu, bokende bosambela nzambe na bino, mais bokende musika te. Ndeko wana ezalaki matindami ya nzambe te. Nzambe matindami ezalaki Moïse kende kobimisa peuple ya Israel libanda ya Egypte, pe ntango bokobima osala 3 jours ya kotambola.
Siko Pharaon andimi babima mais ayebisi bango bakende musika te. Ndeko Satan aza mayele po Satan ayebi ke soki kaka Israël abimi asali 3 jours ya marche, donc abokoma na contrôle ya Nzambe. Nzambe abanda contrôler bango, et puis soki Nzambe azwi contrôle na bango, mutu oyo akosimba bango aza lisusu te. Alors ezwa ko arriver, mon frère, ma sœur, tant susu to nalalaka, tant susu olali, olota kaka bandoto bazolanda yo. Ne bakanga yo te. Mwe bokimi. Pona nini? Parce que oui, obimi na yo na Égypte. Mais aucun musika te. Ozaka kana pembeni Pharaon soka aza na besoin ya betsa ba brique na ye pona otonga ba pyramide, ba koyaka kana libanda na bazwi yo, bazongi susu na kati na Égypte. Yo wana na mabondelo, bondelaki makasi na ndenge ya solo na ndenge ya lokuta te. Metango kolala, bademo bazolando, kasi oza pembeni na bademo. Na tera bademo aucun musika te. Nzamba yebi sosa na marche ya 3 jours. Yo bimi, oza noka bana pembeni bia asi na bimi na Égypte, obandi kosambela. Oui, kosambela eza bien. Kosambela eza bien. Eza mabe te. Mais chaque fois, ozalaka kaka na bitumba. Chaque fois balandaka yo kaka. Chaque fois kaka olotaka bandoto, bazosaliso misala moko boye, et pas si tolobaka ba mari de lui, mais ngana koloba ba brique de nuit. Donc bazwa kozwa yo bango epesi ba brique ya butu, po batonga ba pyramide na bango. Pona nini? Obimi na yo mais oza kaka aux environs. Okei mosika te. Pensez na Nzambe, posa na Nzambe, eza te ke yo ngana yo to banda kosambela na libanda ya Égypte. Non. Tosala nanu 3 jours ya marche. Totambola, tokende musika, tozala musika ya Égypte. Simande tokoyeba kobanda kopesa Nzambe ba sacrifice. Po Nzambe aux environs wana azate. Na kati na Égypte azate. Nzambe azozela peuple ya Israël esika akutanaki na Moïse. Nzambe azozela Israël esika akutanaki na Moïse. Yango ayebisi Moïse na Exode 3:12 na kotanga yango Exode 3:12 Nzambe ayebisi Moïse ayebisi Moïse alobi Moïse tala eloko oyo ekosala ete elakisa ete ngai nazali na yo. Alobi Dieu dit, je serai avec toi et ceci sera pour toi le signe que c'est moi qui t'envoie. Quand tu auras fait sortir d'Égypte le peuple, vous servirez Dieu sur cette montagne. Donc 3 jours wana zo permettre kaka peuple ya Israël po bakoma esika oyo Moïse akutanaki na Nzambe. Nzambe azozela nde peuple ya Israël na esika wana na montagne ya Horeb. Epai Moïse atulaki vision, epai Moïse akutani na Nzambe, epai Moïse atuli mission pour na kobimisa peuple ya Israël. 3 choses. Israël elonga liboso, il faut babima libanda ya Égypte. Non, il faut basambe. Non, il faut ba gêner. Non, il faut basala kilt. Deuxième chose, tant ba bimi libanda ya Égypte, il faut batambola 3 jours. Soki batamboli 3 jours, le temps bakokoma na esika wana Nzambe akutanaki na Moïse, c'est alors Israël bakoservir Nzambe. Tala peut-être lelo ndeko na ngai yo moko koyeba ko se situer na maloba oyo zoyoka liloba tozo partager, yo moko koyeba position na yo eza esika nini. Est-ce que obima réellement Égypte ou ozosambela Nzambe mekati na Égypte? Oui, soko bima, est-ce que so tambolo ça déjà pas pour na kozala musika ya mboka ya Égypte? Yo okoyeba tango zolanda liloba oyeba ke ana kutami esika nini. Parce que ça ba problème mususu yo kutami na yango ozokuta na yango ti lelo banda oyamba Yesu. Maladi wana yango wana kaka chaque année yango wana kaka ba problème wana yango wana kaka na musala so bazwi yo deju to balongoli yo moko koyeba malobo na zoyoka na kutami na esika nini. Tikana sana na examen du cœur.
est-ce qu'il y a solo na bima? Est-ce que na bima na ngai? Kali kam ke ngai etant que ngai wana so komi tefu komi ngai. Est-ce que bima ezana ndeko mususu mona pas mosali na nzambe? Mwana nzambe, ser Christ. Mona ta suma kambezo kwa na famille, bakambe kwa ikufa zo kota na famille. Famille est décidée balobi non, photo bima to ke ngotambola to ke ngotalisa makambo. Il faut to tambola, to koma eyembi nango papa na biso musicien populaire azali société tika biso kala papa Luamba kungunja kwenda tu kwenda bwa mabwa. Mais frère yo sambelaka olobi te ngana sambelaka ngama makambo ya banda nganga wana na lingi yango te bobimisa ngai na makambo wana. Mais quand même opesi bango mbongo ya transport na mbongo ba ofutanga. Mon cher, oza pembeni ya Egypte na no sali pate parce que o participer na idée o ya famille. Malgré tout oboyi ngelo ba ke obima na Egypte mais aucun musika te oza kaka wana pembeni. Soki baza na besoin na yo baye bazwi yo po ba magicien baza na kati na Egypte. Bandoki baza na kati na Egypte. Obi ngana okende te bino bokende. Ngana sambelaka. Mais opesi frère. Opesi bango mbongo ya transport na ba fute panga. O participer. Il faut ça la 3 jours de marche. Mitala frère. Malgré tout nazo parler en langue. Malgré tout na bonde la vraiment ya solo. Mais est-ce que na si naza musika ya Egypte ou bien naza kaka na njinga wana. Nzambe o ayoka mabonde li. Aza esika wana te. Aza na Egypte te. Aza pe on environ ya Egypte te. Aza esika mokezo senga yo fosa la marche ya 3 jours. Po okoma na esika wana obanda kobonde la yesiko yo azwa contrôle ya vina yo. Voilà, moi exhortation oyo na yaki na ngolo poto partager mes problèmes ya Pharaon ezanini. Pharaon abanda ko éviter Israël bimalibanda alingaki te Israël basala 3 jours ya marche bazalaka pembeni wana po tango azala besoin sala ba sacrifice na ye soka bimili banda awayaka kana lokola nzamba zate malgré tout kombo na ye tozotanga mais akitaki na mandia akitaki na Egypte te akitaki pe pembeni ya Egypte te place wana nzambe azate toza na sécurité te toza na protection ya nzambe te yango nzamba tosenga marche ya 3 jours tokola spirituellement nazokoma na suka pourquoi nzamba alaki peuple ya Israël basala 3 jours à marche pour bakoma na présence na nzambe. Nzambe abandaki kozela peuple ya Israël na montagne ya Horeb pour abanda kotambula na bango ye moko azwa contrôle ya peuple ya Israël. Alors tokotanga na verset oyo ya monisa biso pourquoi Pharaon abandaki kolinga te ke peuple ya Israël babima abandaki kolinga ke basambela kati na Egypte abandaki kolinga te ke tango a permettre bango babima bi ke bake musika te eza lelo na masanga mingi ba Moïse na biso batongi na kati na Egypte eza mingi ba Moïse mususu pe batongi libanda ya Egypte bakenda bango musika ya Egypte te yango lelo okomona uswana kokabwana makambo ezokumisa nkolo te kati na mangomba tososola toyeba soki toza kobondela nzambe kati na Egypte oyo toza kaka na njinga ya Egypte tokwesa babrike wana po tosala 3 jours ya marche tokoma vraiment esika oyo nzambe azobenga lieu saint ayebisi Moïse elongola basandali na yo place mabele ozoniata eza lieu moko terre moko saint. Donc nzambe akokaki kokita na Egypte te po makambo esalamaki na buisson wana oyo vision oyo Moïse amonaki soki esalamaki kati na Egypte nyonso elingaki kufa elingaki kozika po ezalaki terrain moko satanique yango nzambe mosika azozelela peuple na ye po akoma azwa contrôle ya peuple na ye moko nzambe akoma kotambola na bango. Tokotanga na Psaume na Nzembo 114 tomona pourquoi
Pharaon abandaki koevite peuple wana babima te. Psaume 114 Psaume 114 verset 1er. Autant on a verset 2. Quand Israël sortit d'Égypte, quand la maison de Jacob s'éloigna d'un peuple barbare, verset 2, Juda devint son sanctuaire, Israël fit son domaine. Tango kaka Israël babimi na Égypte, tango kaka libota ya Jacob baseloigne bake mosika ya mboka ya Égypte, tango wana nde Juda, libota ya Juda bakomi propriété privée ya Nzambe. Tango wana nde sikoyo Israël akomi domaine ya Nzambe, donc bakomi eloko ya Nzambe sikoyo, ye moko Nzambe sikoyo azwi bango sikoyo na maboko, ye moko akozwa contrôle na bango. Molingami tosala 3 jours ya marche, tokola spirituellement, tokoma propriété ya Nzambe, tokoma domaine ya Nzambe. Parce que soki tokomi kaka propriété ya Nzambe, bademo babandolanda biso sute, parce que Nzambe asala sur contrôle. Bandoto wana ozokoloto wana bazwa kofina yo ekozala lisusu te mpo oza mosika ya Egypte. Nzambe akopesa biso nguya kaka soki ye azwi contrôle na biso. So tobi tokontinue na verset 2 omona Israël fit domaine et Israël fit son domaine. Tala nguya Nzambe apesi na verset 3, la mer le vit et s'enfuit. Le Jourdain retourna en arrière. Donc soki kaka Nzambe azwi contrôle na yo, babanosa sous prière de délivrance c'était na vie na yo. Maladi ya moko banda kokima. Bandoki ba moko banda kopalangana. Chômage ya moko kokima parce que okobi la contrôle ya Nzambe. Opimi libanda ya Égypte, osali pe 3 jours na yo ya marche, okomi mosika na Égypte, donc Nzambe sikoyo pa banda kozela yo azwi ya komotambola na yo. Maladi nyonso tout, problème nyonso, situation nyonso tout, oyo basali la ko ba délivrance. O ba bonde la potina na yo yango moko ekobima ekokende mosika okozala susu muta ba prière ya délivrance te babanda susu kofina yo te bandoto bademo bazolanda yo ekozala lisusu te mpo batikali mosika. Problème na biso mpo tozobâtir tozosambela kati na Égypte ere moko tobimi si na pembeni ya Égypte soki kaka Pharaon aza na besoin na yo ayeka libanda bazwi yo okoti obeteli bango babrike tango bima nzoto ndire babeti nga makoti kasoke na obeta babrike ya bututi po batonga ba pyramide. Voilà. Voilà oyo ezalaki sikoyo mpona peuple ya Israël. Mission oyo Nzambe atindaki Moïse ezalaki 1 babima libanda ya Égypte, 2 batambola 3 jours, 3 po bakoma sikoyo na contrôle ya Nzambe. Wana peuple ya Israël mpona sukisa sikoyo ngana yo bane de nouveau. Yesu alobi nini? Les mêmes procédures oyo Nzambe asali na Moïse, les mêmes procédures yango Yesu pe aye kosala kati na ngai na yo. Biso bane de nouveau. Les mêmes procédures. Nzambe achangé te. Tolenga asalaki na Moïse, tolenga aye kosala kati ngai na yo. Yesu ye moko azokoloba yango na parabole na lisese oyo ya Jean 10 na verset 3 azoloba na lisese na ye alobi boye tango motambolisi bampate aye akoti na français, les portiers lui ouvrent et les brebis entendent sa voix. Il appelle par leur nom les brebis qui lui appartiennent et il les conduit dehors. Yesu azoloba na lisese na ye na Jean 10 verset 3 alobi tango berger ayaka mokengeli na porte afongolelaka ye akoti et puis abandi kobenga ba brebis oyo baza ya ye, donc o baza siko na contrôle ya Yesu
eloko liboso asalaka abimisaka bango libanda. Makambo Nzambe atindaki Moïse epai ya bana na Israël, Yesu lisusu aye mpona biso ba nouveau né, ba né de nouveau. Eloko liboso aye kobimisa biso na bergerie. Na bergerie wana na kati ezalaki baye bapate oyo ya Yesu ya solo na oyo ya lokuta bazalaki esika moko. E Yesu aye alobi eloko liboso abengaka bango na bakombo na bango parce que bayebi voix na ye. Donc biso ba né de nouveau, problème na biso Yesu tango alobaka toyokaka te po toyebi voix na ye te. Tango azobenga biso tobima toza kaka wana po tozo reconnaître voix na ye te. Eloko liboso po tobanda koreconnaître voix ya notre Seigneur. Et tango abengaka abimisi. Deuxième point, il y a Moïse, tango babimi libanda Égypte faut ba marcher 3 jours. Et na Jean 10 verset 4 na parabole wana kaka Yesu alobi, lorsque il a fait sortir tous ses propres brebis, il marche devant elles et les brebis les suivent. Est-ce que ngana yo tango Yesu abengaki biso abimisi biso na mokili? Ye abimisi biso et aza liboso azotambola po tolanda ye. Est-ce que tozokolanda bitambi ya Yesu epai na nzela ekendelaki? Le même procédure oyo ya Moïse yango mpe Yesu ayaki nango mpona ngai na yo bane de nouveau. Yesu aye abimisi biso aleki liboso abandi kotambola biso tolanda na nsima. Donc il faut tosala susu 3 jours ya marche tokende mosika ya mokili. Tokumisaka kaka ke toza temple ya Saint-Esprit. Mais bademo bayaka kaka kofina biso, balandaka biso kaka na bando, basituation ezoya kaka, mais toza temple Saint-Esprit. Peut-être toza kantine ya kotoboka po Saint-Esprit ntango eyaka efandaka nango te, etangaka nango nzela ezekoya apres na tikali vide. Donc mpona ngai na yo bane de nouveau, procédure oyo esalamaki mpa bana ya Israël yango mpe esalami kati na biso. To s'examiner. Ngai na examiner motema na ngai nayeba est-ce que ya solo Yesu tango abimisa ngai na bimaki ndenge azotambola liboso na ngai, est-ce que nazokolanda bisika ye azokokende po soki nakomi na sous contrôle ya Yesu eloko moko ekosala masusu te. Ndenge totangi na Psaume 114 tango sikoyo Israël bakomi domaine ya Nzambe, tango bazotambola fleuve soki moni bango mona fleuve ekimi, Jourdain soki moni bango mona Jourdain ekabwani. Donc ndenge pe Yesu pe kaka a déclaré kaka po biso tozala oyo bazapama ba Kristo ya solo po toyeba ke toza na sous contrôle ya Yesu Kristo. Ezosenga kaka te ke totambolaka na Bible, ezosenga kaka te ke na jena, ezosenga kaka te ke na veyaka. Mais Bible ezoloba na Romains 8 verset 9 la deuxième partie, si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ, il lui appartient pas. Il ne lui appartient pas. Ce que mutu aza na esprit ya Christ te, donc aza ya Yesu te. Yango moni Yesu tango aye na Jean 10 verset 3 wana alobi tango aye azobenga nano ba brebis oyo ya ye oyo bazokopartenir epai na ye, ayebi bango na bakombo na bango. Donc tokozala pe na église ba brebis ya kolo bazali oyo ya kolo pete bazali, donc baegyptien pe bazali bana Israël pe bazali. Mais tango Yesu azoya oyo baza ya Yesu se bawana onde baza na esprit ya Christ kati na bango, bakombo na bango nde eza ya kokumama. Yango Yesu tango ayaka azobenga mbala mongo na kombo pe azobimisa ba oya ye Yesu na liboso ba oya ye bazolanda ye na nsima. Voilà exhortation na yaki nango lelo poto kabola totosa kotambola na Nzambe, totosa maloba na Nzambe, mais toyoka ba proposition ya Pharaon te. Parce que ba proposition ya Pharaon ezalaki kaka
po effacer biso tokoma sous contrôle ya nzambe po tozala te na contrôle ya molimo mosantu po ye nde azwaka contrôle na biso. Yango wana mon frère ma sœur tosexamine nazobondela nzambe ndenge nini makambo na ngai maladi wana ezalaka kaka basituation wana eza kaka eske na bima ya solo oui soki na bima eske nasi nakomi mosika ya Egypte be naza kaka na pembeni wana ezali mituna oyo ngai na yo po tomituna biso moko tokanga nano bandoki te tokondane nano bapaster te kansu paster abima na ye ngai natikala sala nano examen na yo moko après si mokosala examen soki Moïse ya solo abimisaki bino ou alobaki na bino bo bando kofere basacrifice kati na Egypte ya solo soki bobimaki eske botamboli ou bien bovandi na bino na kaka pembeni ya Egypte wana nde ezali examen de conscience oyo mwana na nzambe nyonso mosali na nzambe nyonso tu il faut asala na vie spirituelle na ye. Voilà moi exhortation oyo nakokai koya nango na koka na lelo nzambe apambola biso po te liloba oyo ebota mbuma kati na mitema na biso nakobondela na mokuse nakobondela mpo na liloba yo oyoki liloba eza molimo mosantu ezolobela yo makambo ngai nalobi te yo yebi okutami esika nini yo nde okobondela mpona ntina ya situation na yo ya position na yo kati na corps na Christ soki oza nano na kati na Egypte ozobondela nzambe senga loboko na nzambe ebimisa yo soki obima oza pembeni ndenge nzambe ayebisi Josué lève-toi prends courage et marche donc telema ndeko na ngai telema pasteur na ngai telema basali na nzambe bozwa courage botelema mpe botambola bokoma mosika elongo na biso mosika ya Egypte po nzambe azwa contrôle na biso tobondeli fulu kyaku kiesesa fulu kyaku kiesesa nzilabu ya bilange wansonga yo fulu kyaku kiesesa vokulendi sala salu kya kineneko konso salu tomasala kyo nataminda kukwa konso kukwa itama fulu kyaku kiesesa Yave nkembo yenjitusu kwange yentinu wa mazulu kadi kamungolo zetuko kansi mululendo lwa mpeve ngenzambi meni kutuvani kantango mfumu muvova mavanga maku mfumu yemu wansamu aku wa mbote bika nsamu wa mbote mfumu tumeni wa mulokola kiaki kiabaka fulu mukati kwa ngudi amintima mya bana babantu ye yabuta mbutu mukati kwa beto ye nza babisavo nge nzambi kali nge watu vanga kabeto kibeniko mpasi voto akala bantu bako mfumu munakanda diaku ye mameme maku munayinza diaku mfumu utu kiesi sa mfumu kia kwako mfumu kia tukiesi sa munzila zetu za zonsono kali nge yinzambi aluno bika nkumba kuyazitu sa muntanka imani kimfumu kia kukiza yelu zolo lwaku lwa vangama mukati kwa bana babantu mpasivo mfumu nza yatutela kimbani mukumba Yesu Kristo musi Nazareti. Amen. Amen. Bon, en tout cas, bandeko nzambe azwa lokumu nyonso ezonga vraiment epai ya nkolo na biso. Commentaire ya kosala vraiment ezali te toyoki maloba ya nkolo ba verset biblique epesami ekosengela kotanga lisusu ba verset yango pe kolanda lisusu maloba oyo euti kobima na monoko ya papa na biso ladi o nzambe atiaki kati na ye na poko ya lelo tokoloba nini totosa maloba ya nzambe ntango nyonso tokangama na nkolo oyo so tokenda minoko ya poto tokolobela l'obéissance
na fidélité. Donc ya koloba lisusu ezali te molimo na nzambe na nguya azala na contrôle ya nyonso. Bon, voilà, on se dit à bientôt. Bon.